Amakasi, Chide. You have to go to the video. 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 Manana parcours d'artiste, un artiste du quartier. Ah, Bruxellois, un artiste, un artiste. Vous avez vu ça dans la sous-vidéo là, vous avez artiste, un parcours, un cosité. Voilà. Si on a mis moi le renard, il y a un raté. Bosala moi vidéo na mai. Bosala moi vidéo na mai. Il y a déjà na race ya bakizengi. Ah! Il y a déjà na race ya bakizengi ya batu moko boye. A sokolo bia bota, a robi misaba natir na ye nyonso. Weza na kor na ye. Yango moni abota mutaliboma, abota petit moko sou ya ndumba, abeta kana ya na rompengaba. Abota bota bota do ya bota bara sinyo soko bota et puis susu nzamba laxi omoni biso na Congo so tali bilongi ba congolais ko eba o congolais mais tali longi ya zak soko congolais soko jiba sipanze ba nyo bazaka na zamba baza ndenge moko so tali maboko na ye maboko ya kotala ya kosimba tena ndenge ya kokaba maboko ne lokola gorin soka kangi bitabe po zongo na maboko ne fo tala bongo zakle bato ba trafaye pane nyo so haye biso soko futa bango pie zakle auta lubumbashi aya na luvuze ebi luvuze place akola azoka na sikin atanga wudu lubumbashi apero yalo bakaza perna ya za perna eta za per ya ndeko oya bakoko ya bakoko babota bakoko ya bakoko sikoyo lokola soko wuti region na kisaso za na ndeko te a partir ya lubumbashi balaxie papa na ya caporal oya ya sikoyo ya bino bo benge sacre za ko mona diata ah za ko mona diata po za kana mayanzi minga bandoko tambula buye sikoyo ba pesa ke ko mona diata po bani atakai. On m'a dit qu'on a posé un coup et ça l'a pégé bien. Azaki, si quoi, Moutoumoura a collé la vie à Mayanze. Et puis, si quoi, on est en route à Lubumbashi, à Zotangabasoui. Le col Azaki n'a avantage, il y a Poto, Babari Passakabat, Bolimbisanga, Nebari Passaka, Viena Bissot Kester, Soro Taliba filmé, et bien, yes, Zonga, les sous, Minou Zagi, moi, et Béli, Bima, Babete, Marto, Minou Zonga, la 4. N'y a pas Zak, le Bapangose, Bami Yuana, et Sila. Et vous avez banga, t'es en besoin de guerre, n'a visa, qu'il y a façon, n'a pas ça, yes, si. Asila, asila, azana eloko ko façonnete, zakle azana ba dimension na ba ilunga. Azana mutu akolo bana ferete, zakle azaka neti ilunga. Zakle azaka na pale moko tango bazaki na mwa pouvoir na kitambo, place ndenge sa isa ya lokota place a full wana, yepe mwa place wana zaki fentaka baraka, atongi mwa de etage ya modèle a kala. Ya lelote ya mwana place ya. Anano ye moko azana mwa serie. Mutu azoko ko garder na même makamu na ye moko te. Talaka chaîne, chaîne azakle ana botala ke zaka. Chaîne dans la pigeon, dans la canal Meriki, bah tigre moi couloir moi mon kéka abou, bah tu n'as pas qui m'en a bon, asa moi série. Tant que ça là, parmi bah qui zengi a raconté, premier qui zengi gros asa clé na Congo. Oh yep, na zol bah, t'as la gars asa neto le baboué, to le bagar asa politicien, bah tu n'as asa clé dans la partie ni, asa la partie t'es. Politicien mais alors la partie politique mon côté pour la nini batunyo soba inaye na motema mabe na bizaleli ya lolendo on dira mikoka danger za mayele nzete za mayele zakre bachaka ye na makambwa sap babengana ye batele babi yozo representer sap boni boni yozola tabilamba bato aseka o bateka na louvwana peswana boni boni yozola tabilamba bato aseka o bateka na louvwa $15 et za ba couleur ba violet ba orange ba gris ba veswana ba longola ye na sap ba pesa papa griffe na place wana et senga sape talani lolenge a pesa biso ba idéologie mais a pesa biso ba idéologie na motema mabe azana ngo. Vous comprenez? Azana motema mabelo ko ande ko na biso denilese. Donc bango mi balé bazo représenter mais balingi ki danser. Nzoka na mondo na Congo yo afinga ba musicien nyoso zakle. Aswana na ba politicien nyoso mais ya lelo ya kuswana na ba golo ta la confusion za nangwa. Les mêmes moi si na ye a plibier moi na ye yazo ye bané souté. Moi si ba o ya a pesi moi na di héros. Moi za zakle. Ah! Ye fan. Moi si na ye, moi si ya zakle ba makangu na ya zwaka. Nenga ba noko zwa basi na directif avoyo represente Fabuko Jericho. Makamune za yuana. Ya ngono moni moi si wana a publier mwana na ye na suka. Ya mwana waka suki ba publier mutu wana za golua. Do ye ye makamunyo soko sali atoza politicien. O sali makamoko ba webiso o golua. Ya ngono moni akwe zibiso metolobi na ye cette fois-ci. Neti nga na yebi kokola na ye na yebi endenga za na yebi na koto na libumundeke ba makwanze sila kate. Ba memaye na poto soka longoli. Nga ngolo longoli lamba ya omona nga na za sama kwanza.
Ni eloko na kolongo la te. Je suis là pour vous annoncer une bonne nouvelle. Voici la bonne nouvelle pour vous, partout vos amis, pour télécharger Sendwive. Sendwive, c'est une application pour envoyer de fonds sans frais à partir d'un téléphone à yo ou télécharger Sendwive. Aux Anapoto, au Koki Koti Nambongo, partout, dans certains pays, il y a Afrique, précisément, Bissona Congo, aux Anapoto, ça soit pour se déplacer, à partir d'un téléphone, télécharger Sendwive Nayo, au Tindimbongo, la seconde, mon topé Azui, la téléphone Naye, la MPSA, Orange Money, Airtel Money. Très facile à utiliser et c'est très sécurisé. Boba Nate, Tara Namongo Nazana Kati, et puis cadeau, il y a Nene Oyo, ton mail binono sur vos télécharger Sendwive pour utiliser code promo Nanga Elengi Yakongo. Donc, après avoir téléchargé Sendwive, vous pouvez utiliser code promo Elengi Yakongo. Vous en avez 10 euros offerts, 10 euros bonus, 10 euros wana, et bien si ce sont moi un plus Nambongo Oyo, Olinga qui Otinda. En tout cas, n'hésitez pas. Bana poto nyo soba Congolais, tout ba diaspora, Olingi Otinda Mbongo na Congo. Télécharger Sendwive, application Kitoko pour la biso, ba Congolais nyonso eye ko faciliter biso transfert d'argent sans frais pour la mbongo futa te. Kaka na kati application ko sali transfert na yo pende kono kuna enquêter le maté na mulongo pour na ozela ba pese mbongo directement na téléphone na ye azumbongo na ye. N'oubliez pas, il y a qu'à utiliser code promo Nanga Elengi ya Congo pour na bozwa 10 euros ya bonus. Téléchargez l'application, inscrivez-vous, vous avez vos coordonnées. C'est très facile à utiliser, les noms complets, les numéros, les emails, tout est au singa. On a kimia nyo, on a tranquillité après avoir qu'on remplir nyo ça. À partir de là, on a oublié que ça la transfert na yo ya ba fond au yo lingi na Congo, le kona yo aza satisfait, malade, au bout tout, moi yo kende, koti na mbongo so ki wapite na téléphone na yo kaka directement ou envoyer mbongo pe komi na sécurité nyonso. Congolais tout, aux en Belgique, na France, la diaspora tout, le moti na mbongo na Congo, ko hésiter te, Sendwive, et yé pour na ko faciliter biso na ba transfert d'argent. Facile et sans frais. Sendwive, mbongo na chombo, la tranquillité. Spécialités africaines en pleine région parisienne, chez Chiquito Papa Paradis, au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie, 77 380 à Comble-la-Ville. Ici c'est la compétence. Ici. Laisse aux médias. Toujours. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, tabac, brochette, ngoula. Tout ça, modèle Yambo Cannabiso, chez Chiquito. Au restaurant Paradis Secret, le secret du paradis. Avec accompagnement de manioc, chikwang, banane plantain, du riz, etc., etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Comble-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité. Venez chez Chiquito. Anniversaire, baptême, surprise party et autres occasions festives. Rendez-vous chez Chiquito, au secret du paradis ou paradis secret. Votre réservation au 09 50 01 85 90 ou au 06 52 81 93 93. Restaurant Paradis Secret chez Chiquito Papa Paradis. C'est vraiment paradisiaque. Mounoué! Qui a dit que Bandoule Kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3, à Zongeli, base na ye, na Paris, Oyo, Yesika Bozalaki Kolia, Komela pe koyokan doule na niveau ya deux fois te boye bake, bilenge zongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3, awa, chaque week-end, bilenge zongi ya ndoule, à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle, ya Bandoule Bokozwa, chaque vendredi, Suzuki Luzubu, 4
4x4 grands chanteurs de mon pays à partir de 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi, bokozwa CNN Alligator nabaninga tout awa bokosepe la jolie qui toko. À partir de 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele souka bisanga bokozwa Nokolias Emile alias de Mingongo, la voix qui cloche et longona wenge poussana to vanda en matinée live. Oyo eko banda à partir de 18h tina minuit. Kasi tunanga inini kaka ceux qui aimaient la Silesi mbala moko night club to boîte et fungwami à partir ya minuit ti ba 5h avec DJ Bobo oyo akosepela sabino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Chonga. La Congolia. Futur. Hein? On te reçoit la 50 boîte. Le tata King, c'est Joe Masker. Chez Djonga, Twanga Nantaba, et Zouami na adresse Oyo. Noisy le sec, Nassimé McDonald, numéro 25, chemin de Grou, 93 130, Ozamo Bimba. Chez Djonga, Twanga Nantaba, Yangonde Zali, mon boko y ambiance, Nakati à Paris, Pena France, mon Bimba. Mathieu Bonchier face à analyseur de la presse congolaise, on va parler tout sauf rien, surtout par rapport à l'actualité musicale de notre pays. Nous on est là pour bien travailler, toujours Elenga Congo Télévision et pourquoi pas votre émission PC La Plus Plus. Je suis là sans polémique, sans parti pris, à condition respecter Bisso, tout qu'on respecte. On a profité d'un PC, merci. Avant d'analyser, Boyokaye, na Eric Mukweso, Maison Ephraim, Balobi, Tambola na Kishasa, Omona Makambo, Likambo Eteli Mbetu, Rido, Latisanda Kuba Mbetu, bien maramba bien, Yaka na Maison Ephraim avec le boss Eric Mukweso, Bapanoza Likolo avec ya Pasteur Moïse Mbie, Koutabiso na Biboa, quartier face à Planète Gina sans fil. Et puis, Koutabiso na commerce, na Willeri, toujours Eric Mukweso. Lui, c'est PDG Monsengo MMP. Autrement dit, Tonton Kolo. Na Pesio Bambo Tebele, Banase Mendoa, Oye, grâce à PDG Monsengo MMP. Merci aussi à Christian le banquier. Autrement dit, le boss Manunga, Rodi Mukendi, le sénateur en vie. Merci à Yannick Ekini, à Rombox, Arter à Filmé, à Rotel à Mathieu Bonché, Moutalongola, Tchang ou Sony, Baboar à Rotro, mais Baboar à Robienté. C'est l'espoir, Yabana Tchang ou Yannick Ekini, à Rombox, Napesio Bambo Tebele, Moninga à Trezegue Mouchi, Fondation Mouchi, Hakim Saloum, le Neymar Congolais. Merci aussi, Nabafan tout, Balingara Mathieu Bonché, Kingston Sono, le boss des Pilions, Dadi Lukombo Boutique Fratamod, Yuyu Kabouikou depuis Paris. Yuyu Kabouikou depuis Paris. Yuyu Kabouikou depuis Paris. N'a pas que trois fois. Yosa Moutounangaï, Boni Basango, ya Dadi Yakuza. Dadi Yakuza. Dès lors, je vais appeler pour vous, mesdames et messieurs, analyser. Santé Boni. Dégâts matériels. Retour de Django Django. Analyser. Retour avec force. PPRD. De Tolobaï Rabiso, Token Anabiso Bakongo. Token Anabiso Bafayage Moussou, Tesoto Witi Bakongo, Toyena Santé Ndunda, Poba Congolais, Badamena Bapondo. Voilà. Donc, retour Yango. Voilà. Boni Mboka, Boni Belection, attaquez moi la Mboka. Nyon sur l'équipe Boni. Nous avons un système à Fentara Baraka. Naza Sir, Nasali Analyse, Banda Belection, Banda Namboko. Première fois, tout le monde. Mouto Biso, Tofote, Yewanape Aleki. Première fois, mon élection batu ba sakana nango ba oyo bazakana bambongo ba tricha batu ba yiba mais ya turo ya yibi bakati en tout cas moni na sepeli na na fere ba nzemo moko ba ki kangiyu bazoluka ki kangiyu nzemo wana za bien ayiba kya sa kya asali kadi masali gentilingo bila ki kangiyu gentilingo bilande to yisa na ville sale et pesu sale balongolie pona de do dache mutunyo sa yiba ki balongolie o ba koloti pondu ba longwe mbala moko po ba sakana na belection te élection za volonté ya peuple o ya ko voter nde bokotcha. En tout cas merci na kadima ba boya ki e bandeli mena suka la kisibiso. Merci beaucoup. Politique comme o zo moi forme nango na ndenga systématique mais président aye ba kana la ke biloko mi bale biso ba congolais to lingaka coutinage na travail ici. Voilà analyseur lelo yo bandeko bazai belé ba otala yo. Yoza parmi bato yo bazala na mboka oyo tant ba émission à télévision yo sala succès yozala na kati lelo to moni vient biso Zakari par rapport à ba dire naye par rapport à Ferrego là je ne sais pas yoza pe parmi ba pire petit azakle parce que yo outa na école wana ezo sala ndenge nini mafinga
epai koto ba finga koto ba sala. Bon, omoni masolo anana makambo anata ona moni yango nandimagite na ba age loko ya bazakle biso za na ba ideologie na bango. Excuse. Tozana ideologie ya zakle po tozwa mwa ndamu. Mais tant que guerre yaka, guerre qui paralyse ou te que ozwa ideologie koto za te. Guerre qui paraissait tout aux oies idéologiques autour des hommes à tes guerres, ce que ils ont attaqué. Omoni batébélé va comprendre raté. Vieux Zakle, à Outa Lubumbashi, aya na Lufuz, ebi Lufuz place à Kola, alors Nasikin. Tant à Outa Lubumbashi, à Pero ya le bagaza père, na yaza père, na yaza père ya ndeko. O ya bakoko, ya bakoko, babota bakoko, ya bakoko. Si quoi le gars là, ce que Outi région. Na kisa soza na ndekote a parti ya Lubumbashi balaxie papa na ya caporal oyaya siko ya bino bo benge sacre za ko mona diata za ka ko mona diata po za kana mayanzi minga bandoko tambula boy siko yo ba pesa ke ko mona diata po bani atakae o matiko na poza mukuse e sala pe ka bien azaki siko yo mutu moko akoli na vie ya mayanzi puis suko kola neta nga uta Lubumbashi zo tanga basoyi lokola zaki na avantage ya poto ba repasaka batu bolimbisanga nde ba repasaka vie na biso kester soko tali ba film me ba nzema ba yesu zonga lisusu mino zaki moi ebeli mimile ebima ba beta e marto mino zonga na kat ndenge pe zakle ba pangose ba miyoyoana esila ya za deja na rasi ya bakizengi aza deja na rasi bagizengi ya batu moko boye a sokolo bia bota akobimisa ba natir na ye nyoso weza na kor nae yango moni abota mutaliboma abota petit moko su ya ndumba abeta kana ya na rompwe ngaba abota bota bota do ya bota barasi nyoso ko bota et puis susu nzamba laksi moni biso na Kongo so tali bilongi ya ba kongole ko yeba o kongole metale longi ya zakle soko congolais soko ji ba sipanze ba nyo bazaka na zamba baza ndenge moko so tali maboko na ye maboko ya kotala ya kosimba tena ndenge ya kokaba maboko ne lokola gorin soka kangi bitabe po zongo na maboko ne fo tala bongo zakle bato ba travailler pa ne nyo so aye biso soka futa bango le bozo banga te tambo zo luka guerre na vezakle ya façon na sala rabat yesi asila asila azana iloka ko façonnete zakle azana ba dimension na ba ilunga azana mutu akolo bana ferete zakle zaka neti ilunga zakle zaka na pale moko tango bazali na mwa pouvoir na kitambo place ndenge sa isa ya lokota place a fulu wana yepe mwa place wana zaki fentaka baraka atongi mwa de etage ya modele akala ya lelote ya mwana place ya ana ye moko azana mwa serie mutu azoko ko garder na même makamu na ye moko te talaka chaîne chaîne ya zakle wana botala ke zaka chaîne dans la pigeon en canal merki batikre moi couloir moi mukeka boy batunyo so bakima na bon azam moi série tant to sala y parmi bakizengi ya ko compter premier kizengi ko za zakre na Congo oh ye penazo bataka aza neto lo baboy atolo bagaza politicien bo tout na zakre za na parti nini aza na parti te politicien mais aza na parti politique moko te pona nini batunyo so ba inaye na motema mabe na bizaleli ya lolendo undira mikoka aza danger za mayele nzete za mayele zakre bachaka ye na makambo a sap ba bengana ye batele ba biyozo representer sap boni boni ozola tabilamba bato aseka o bateka na louvo wana pesa wana boni boni ozola tabilamba bato aseka o bateka na louvo $15 eza ba couleur ba violet ba orange ba gris ba vese wana ba longola ye na sap ba pesa papa griffe na place wana esenga sape tala ni lolenge apesa biso ba ideologie mais apesi biso ba ideologie na motema mabe azana ngo. Vous comprenez? Azana motema mabelo ko ande ko na biso denilese. Donc bango mi balé bazo représenter me balingi ki danser. Nzoka na mondo na Congo yo afinga ba musiciens nyoso zakle. Aswana na ba politiciens nyoso. Mais ya lelo ya ko swana na ba golo ta la confusion za na ngwa. Le même moi si na ye a plibié mwana na ye ya zo ye ba ne souté. Moi si wa ba o ya a pesi mwana ne dieru. Moi za zakle. Moi si na ye, moi si ya zakle ba makangu na ya zwaka. Nenga ba noko zwa basi na directif avoyo representer Fabuko Jericho. Makamune za yi wana. Ya ngono moni moi si wana a publier mwana na ye na suka. Ya mwana waka soki ba publier mutu wana za golua. Do ye ye makamunyo soko sali atoza politicien. O sali makamoko ba wabiso o golua. Ya ngono moni akwezi si biso metolobi na ye set fwasi. Neti nga na yebi kokola na ye na yebi ende nga za. Na yebi ena koto na libumundeke ba makwanze sila kate. Ba memeye na poto soka longolite. Nga na kolongole lamba ya omona nga na za sa makwanza. Nye loko na kolongolate. Pomona me ya kolongolate.
Akolongolangote. Siko azana dimension omoni mutu avo finga mutu kizengi. Bazoba yo fotala yebisanga na kongona ni muta mayela zaka. Kongo mobimba toza muta zana mayela zate mayele batu bazana ngo ya bantiki. Me mayele abo moto boye tozana ngote. Talaka banda bakoko tile loto fabrikare. To fabrikare. Siko mayele nini zakla ko yebisa biso asala nini na Kongo. Ala musibino bokufa ki deja bi na la musiba weyi na profiter na pesa mote na fiston bulldozer. L'impeccable fiston bulldozer, merci à vous. Merci à Depol Kasongo. Depol Kasongo, passeport rouge. Nikon Kai, le formateur de boss. Merci beaucoup. A Yakakato Mandala, a façonné Bino na Nenga Kosaka. Moussi Bisote. Omonie logo moro, yo pope singa ide. Omonie logo moro na kolo ba lelo, batuba sepe la nango. Concert ya bande ko na biso wana ba wangile za avant ba beta concert ba za na appelé to ko beta boto après ko beta concert concert e bungi e yo kana ka soute e limo e kaka boye siko ba concert nyonso ba beti nyonso makamutu ba sali eloko ezate ye soka la muke atali ba bite na politique ba bengani nga awa ndenge ba meminga etanke fraude na zangi mbongo a transport moi leader moko ya lobby lobby boye ya décalé a meminga na mboko siko yo eloko nini na ko sala pona ya na kisasa yango monya obela biso nde ba tuto ofula ye tozo regretter ko tupo tozo répondre zo ba bongo ah to ko répondre zo ba lokola na nyakari to soki nyakari to ko répondre ete biso nde tozo fula ye po biso nde tozo na top na minito dinasinde zana top ezana banzembo ya bakalite oye longoli batu basusi o moni bona nena Noel batu bazana mbongo te muta a préféré na ya yoka dinasi alala na yena palin et sali e moi bien zakra zana impact te ba ninga bache ba candidature ya chete a che a zana impact ni ba concert nyonso ba yito beta bala ki sabiso image zéro yango moni alamuki na makambo na yebisanga po filmer muta liboma il faut tout na famille na ye bata maboma nyoso to filmaka to yebi ba famille na bango te eza ndenge na yo racine na yo soko za muta liboma soko za ndundu atoboti bana moi ya pembe oya ko bimisa pe moi rasa mwindu ye lokola za liboma aboti bana tu aboti pe moi na liboma na kizenge ye moko muta ya misali biso to kosani biso zana na tine vi na ye azoko ko vante sangote tata ya mukola za muta lelote za responsable za na mbo Aga na mbongo tazaka na pale wa lokota na kitambo oyo pe pale ngo pa mibeta ma babeta kai na kinga kati mwa bajab omona ka koya ka poya koya pe maladi andeke ko mona e po azolo babongo te so bo lobby na e pena ya fara fara bo akoya maladi andeke ah akoya maladi andeke zakle wana zomona akoya maladi andeke me na poto lokolo vandi na poto mwa malili wana ezwa kate me soko yena kisasa place ba mbasu eza ba nkitu eza avandi pena bo moneka. Non, moi si on a filmé qui moi la fait Zakle ça. Moi si naé. Ah? Moi si naé y a Zakle y a Kala. Moi si naé. N'a filmé. Moi on bise toi et puis moi na ana. Toi et puis na histoire que Azana moi na liboma. Et puis sur moi na ngo bafuta game bongo toi yoga détourner mais là il y a pas Zakle et moko. Faut se pelan na moi na moi si on a kabeli mutudi héros. Pour a Kala. A longola moi na ana aya ne atana seni pepe. Pokuna na poto tangu suba wako kubongi sete. Aya ne tomoni pena te. Mwana nte mitanga chagi mwa makelela magre tu wakufi. Me tomona ki ba memaki ena seni pepe. Tangu ba memi ya bongi. Aya ki su makelele te. Ozo mwana ne muta. Me yelko laza papa moko irresponsable. Biloba loba. Ya, bilatera. Yebi ke batutuba za kapeme na Zakle. O nmen bagade ko. Bayoka Zakle solanye. Oyebi ya on. Papa ah? Bayoka ka batunyo so bazaka na Zakle za pembeni bayoka ke solanie aza papa moko ilokola kola na mboka ayebite ke bapangusaka farata azikota ka wese bongo abima ka peka bongo ah? Kola za mukonji ndeto ba la réseau les plus non mon message c'est quoi qui s'en dame chef ma mère va passer l'enga qui c'est parce que ma vie est pas trop sur la crise la scène qui soit chimna la katia ba ukujo ni mela chef ba na la ba ni comme moi si Inane. Oh, voilà. On m'a dit des ostéomyélites oyo. Et ça pour la faiblesse sexuelle. Et pour la fragilité pour la basse. Et quoi aider ma casse. Mais borax, ce que c'est ce traitement nuance tout. Il y
ya hémorroïdes. Ndesi koyo ko banda ko pakulango bona nzoto abiso ba papa suki bon lingi o mesurer ba centimètre non avant banda ko pakula po mukolo ko sisa o ko mesurer le susu o ko mona ke box toujours champion o comprendre ba question no sona ki sio o ko songwe sika musute na Congo kaka na laboratoire me ya misine et puis et salami na ba nzete ya Congo ba nzete kaka ya Congo. Vas-y, t'es mon soutien. Il y a Congo Ndé. Maman n'a pas aussi. Pas trop aussi. Voilà, n'a pas de Ngai docteur Pichu Tondele, naza pharmacien ya formation, naza une formation na université à Kinshasa, na faculté à pharmacie, et puis na sali ba master na niveau ya université Marie Ngwabi, pe na niveau ya Canada, na transformation des agro ressources et puis préparation ba cosmétique thérapeutique naturelle. Naza liko œuvre dans laboratoire CRMTA ou ezali laboratoire MMC. Spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui est à partir de la nzete na biso ya Congo. Qui est nyonso au monde à la CRMTA et subir essais toxicologiques et puis essais cliniques. Et ça la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi ba étude ibéné. Et puis qui est au monde à la CRMTA, ils allent homologuer le ministère de la santé, c'est-à-dire ils ont la autorisation d'ouverture et d'avoir autorisation y a mis sur le marché au niveau y a Mboka et puis les bandes y a Mboka mais qui si on doit produire la CRMTA et puis on peut m'amener n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence où ils ont ça la mort et puis ça n'a pas tradit thérapeute ou naturothérapeute et où y a mis ça. Awa na laboratoire MMC, docteur Pichu Tondele, yede sava. Toujours la meilleure. Bah yo karasoni pona kolo banaye. Mais le roi y a lingi ba sekele bima. Tozo beta ba sekele nyo sonandenga nzwaka. Alors kangisa yo. Alors kangisa na. Zaka zaka na mbongo te. Ko kangisa mute senga ka ba mbongo. Et senga ka pe suivi. Aza na mbongo te. Nazo biso soko lingo tia niveau ya mbongo. Il faut tia ilunga na zakle. Baza niveau moko. Ozokana ye biso biso do banda ko zakle magre to pesa biso ba idéologie mais biso do banda ko soma banda ko liboso ba zakle. Ozo mona ngo sikoyo ya kolo bazana ni azane lokote azane na retara mutu azo linga mutu moko boye azwaye episu na ebisaki soka ye na kin poza bazana poto soka ye na kin fo gouvernement azwaye na charge ba meme na seni pepe batale na mutu potango su maladi andeke changer komi ba moko akomobela mutu ah mutu maladi andeke changer komobela mutu po mutu pena
oyo makambo elekeli ya mwasi na yo alaxi mwana na yo il fallo landa et pe mukolo abonga zo ba oya komone la ngaya mwana mwasi na fi mwasi no yebi e place azaka na poto lo ba lukela yo ye wana ba semblant ni nozo sa ba semblant ni mwasi na yo yebi e place azaka ba lukela yo ye zakre pena ko tina muta lukela na mabenyo so asali akosa ba mama ya kana so bo votengai fimu na parlement kebo na fimu na parlement waze kwazi yango akomisa ona ba machi fimu na ebi saka eso kaza mayele aluka voka afunda waze kwa po azwa fimu na ye ke aya kuganga ka yango to ebi saka nga za na ba kaona ye na yebi enenga kola na yebi ndenga liaka na yebi makambu tu na yebi na makambu tu. Merci beaucoup, on est presque à la fin. Timothée Otete depuis Canada, Rota Labisso, Arsène Toya, les jeunes millionnaires. Merci à Francine MVP. Merci beaucoup à La Joie, Amado Pichuna, femme très, très, très forte. Et pourquoi pas, il y a De Gaulle Mata, il y a Jordi Samba, il y a Bienvenue Vangasele, il y a Odilon Mampouya, na Bosanité Boutique, exemple à suivre sur Willery, na quoi il y a venu de l'hôpital, il y a Carozo Aboriginal, grâce à Odilon Mampouya, Terrasse VIP, Escatoukouta Naranaba, Freddy Matete. Hein, Freddy m'a tété jamais chèque, 1000 chèques. Donc, n'a pas bambo tebele. Poto si ça n'a yo, si y a un message à Roloba, n'a nion soto au lobby et puis n'a vien un bisou. Te biso to lou gaga bata au kangi. Soko dans ma adresse, te biso dans ma adresse, ton numéro à téléphone. Azo zelanin, pour un système à fentaka baraka. Azo banga, pour yebi, et l'on gato yebi sa yo, biso ya beti deuxième volume, biso to bete le premier volume. Deuxième volume, yo go yaga présenté au tigre en micro, n'a bandi histoire naye. Na bandi ko dessiner banana linzaka tina zolo po omoni ndeko na biso zakle sambla ki na butu soko abimi na veni bana bako banda mbango po lokola gorine eloko ezanga so ba pakoli e makala azaboga koli azaboga bogara bongwa sala zwa image cha ya zakle luka image ya gorine cha zwa image na nga cha trois images bako biso nani ye nani bakokani bako lakiso ye Yena, nani bakokani ye bako pointe na gorine. Si panze pena bako bazaka na fore wana. Ye so ba baksi eka makale sili. Tozo zela ye na maboko kufungwa ma. Po fera tusha ki yete. Ye atangi makambu ya fera, atangi makambu bo. Ye moko vre zoba, vre burik. Tata moko ya bolole, aboti bata maboma na bizengi. Yonevo finga abatu, ya finga mutute. Oya zolo baana fingi mutute. Mwansi na yo moko zoye balisute kalaksi mwana na ye. Mwana nana aja banda tilelo eske. Biso to yebi ye. Biso na ndenge tozabo ye bagulona bagulona. Tozana bagizengi, tobota bagizengi. Lide na biso abota mwana gizengi ya liboma. Soko boti mutu liboma pena eza ya solo obie azuyan wana kimukolo fozo wa traitement soko eza ya don ege tika la neti ya mwana ana muta kabele o di ero betele ya maboko eza glan lar na poto ha biso wa tomona ka $10 $4 poa to mesani ba GDG siko ozo mwana te zakle to yebisio mbala suka beta li solo ya concert na bino boyitu ko beta ndenge bozui ba l'échec ndenge concert eza ki ne impact mena suke suki sans impact sa image boyito sala ki tintin et puis sou bo reverser biso na poto chance mundela yo ka lingala te ba tintin yo so wana ba mema ki yo ba lobelaka ndeko na biso fali ba tintin yo so ba ke kuna na poto ba komi ko so na bango na bango et résumé mundela yebi lingala te so mundela yeba yebi lingala to kende sou poto te merci na bata poto ne boze la biso po ba to ba kendaki ba sali carnaval ba signaler bino ke biso ne to ya ko beta na yebi so ke yaza mutafali nani exactement journaliste à la patronne il y a un journaliste na journaliste ba bengana ye na ki député ba bengana ye na yebi te soka tikala ndenge nini yena denile si bazaka ba mbere ba telengana ka position na bango ye bana kate na yebi te mikolo ko akopa makaya boye denile si na ye ba buka na te ba ko bando teka na ba makaya bo pembe po bazali suna eloko ba ko sana kini te ba prouver ba to boye boye be scromi bale ba mibimi si ki scro na bango kutu na regreter na bose ko yebi so denile sa pese candidature za député c'est apese candidature za candidat député. Bonjour à tous. Nga moko na tali biloko ezana abimi le chèque. Bango balinga ba tie méchant sika tricher kité. Balinga ba tie ngabi botika zo pena le chèque pour allo amona pena ba congolais baza ba tako sakana te. O ba congolais ba sakana kana kala ya lelo te. Ya lelo atoza likolo to ko lobelo vérité. Est-ce que to za ici Gentilingo bila? O ba musicien mikolo ba boka la ville et propre o ngalo ba la ville sale. Est-ce que to ndime ba okata les a propre? La ville sale papa filmer la propre.
Oyo wana selobino mais oba congolais nyonso bazomona na misu na bango les gouverneurs les plus sales les plus compétents c'est leur histoire à mona lobati les plus sales ico indambito aye même na zando zokota zando gumbi pantolo maitiawa bazotokila bino zando zando plus songwama les gouverneurs ndi marapé batu papa gentil on est presque à la fin mesdames et messieurs. Merci beaucoup. Boire à Batunayo. Toi, la politique. Nakando, Nazanango, moyen à boire à Batunayo. Image en Tiningo, Bilambaka. Nandi Manan. Chatiningo, Bilambaka, Nawasa. Nandimi, ACP, Oye. Nandimi Kadima, Nengo, Kati Bami Ibinio. On serait tout la semaine. Au Yiba Kala, au Revese Bango, Talapena, Mouyiba, Mukolo, Azo Yiba, et puis soit Tine, Bibo, à Congolais. Azuisuba, Congolais, Moussa, Tilize, Bino. Voyez, Yiba, Kate, voler. Bah, Grammy, Yibi, Nana, Gadina, Najan Tiringo, Bilatoza, Gradimoko. Narawana, Kenga, Rabasso, Naza, chef of Basso, Nanga, Yepada, chef of Yamoa, parti politique, Né. Tout le monde, nous sommes battus à Bissot Minoko. Toko Kan, en tout cas, merci. Azara, Jatilingo Bila. Azara, patron. Azara, danger. C'est lui le gouverneur le plus compétent selon l'histoire de notre pays. Micro, Yangat. Mais il y a un patron qui a fait une interprétation. Il y a un message qui a été fait. Il y a un dépense par jour. $50,000 à Oumelata Koui. On se retrouve la semaine prochaine. Keba Vezakla. Zakla Zali. Kima Longwa. Zakla Zali Boma. Aboti moi na Liboma. Yemoko Liboma Logi. Et puis soit Kola na vie à Mayanzi. On va dire demain, je ne sais pas si sauter, sauter. On a retard à Moutou. Oyogite. Zakla Zali Boma. Aza zoba le prix naissance du monde. Aza na sagesse, ita za na intelligence. Atangi na classe à Okasango. Et puis soit Kola na vie à Mayanzi. Yango va nous bengen nia tabao. Ah! Niataba, donc ma colobo, et soko niatié na mayanzi, alleli. Yamoni demanche ne da roi mouta sauter, sauter. Et puis sous Azarana perte à moutou, boye bango Azarana perte à moutou, à quoi y a sous maladie andik. Azana ba maladie tane bele bele. Fala assez soigné na ba maladie ne, azoya bima. Soka bimi sous deuxième, bisoto meme na troisième. Merci. Nagoye bise na bilo, Azana on en zoto. Nago revese petan soaza mobutu mobutu. On serait tout. On se retrouve la semaine. Merci beaucoup, merci là, analyseur. Bonne année. Mon bout, soutoupia. Ah! N'ayez pas de kati à koufia. Hein? Vous avez la preuve. N'ayez pas de preuve. N'ayez pas de la prison. Deuxième émission. On se retrouve la semaine prochaine. N'ayez pas de kanda fort. La guerre est longue et populaire évolution. Merci. La idéologie n'est mais tant que la guerre est éclatée, tous en accord avec toi, bisous tout au bout de ma sasse. Ah merci. N'avions bisous Zakle, n'ayez ma yandi sanjao démarche. En tout cas, faut qu'un darabon. Merci à les gouverneurs les plus compétents, Jantini Ngobila Mbaka. Merci à Tristien Makengo. Merci à Patrick Image Lauréat, Tito Indambiko. La ville est calme avec les gouverneurs les plus compétents. Selon l'histoire de notre pays, Jantini Ngobila Mbaka. À la prochaine. Bye.